David chapitre 126. Molongo moke ya yambokino na oya motoba suka. Totanga ki mokana ya mibale ya Moïse to Exode. Mokapotoko mibale molongo moke ya yambokino zomi na suka zomi na sambo yangonde mibeko zomi. Sasa epi ba mama batata tozali na mikana mibale tokotanga ya liboso tokotanga mokana na Isaya mosakoli Isaya mokapo tuku motoba na moko molongo moke ya sambo kino ya liboa suka tokotanga lisusu na bayebele yo mokapo zomi na mibale tokotanga na molongo moke ya zomi na minei pe zomi na sambo suka. Ésaïe chapitre 61 versets 7 à 9. Puis l'épître de Saint Paul aux Hébreux chapitre 12 versets 14 à 17. Toti elika ete ntembezalite tokotanga na version alingala na texte oyo tokotanga malembe moto na moto ayoka phrase par phrase. Ésaïe chapitre 61 verset 7. Na nkomo na nzambe tata mwana tata molio mosantu Yahweh alobi bato nyonso bazalaki kotiola bino bakotikala ata na bomengo moko te bosambwaki na ndenge ya mabe koleka kasi ngai nakopesa bino mabele ya banguna na bino bokozwa mboka ya monene koleka bokozala na esengo suka te mpamba te ngai Yawe nalingaka bosembo naboyaka babotola bato bomengo na bango nakokokisa elaka oyo napesaki na bino nakozongisela bino bolamu mpe nakosalela boyokani na bino ya libela bikolo nyonso ekotosa bana na bino oyo bakoya na nsima bato oyo bakomona bango bakoyeba ete bozali ekolo oyo ngai Yawe na benisa to na pambola. Tokotanga na version française. Ba mama batata bandeko mokolo mwa lelo ezali mokolo moko monene mokolo mwa elaka mokolo mwa esengo mokolo yo nzambe abongisaki pona biso likamo na tata nzambe soki eyeli bino esengeli bino ya liboso boyamba yango bondimela yango tengeli bino bososola likamo yango esengeli bino mpe bosakola likamo yango na mabota manso ya mokili mobimba yango nde ezali mapamboli kati na bino
likambo na nzambe na reprendre eyaka epai na bato na libota soki likambo na nzambe eye epai na bino emonani epai na bino boyamba likambo yango bondimela yango boyekola yango bososola yango bosaleli yango te bonyati yango mpe bobwaki yango ekokomela bino bololo to pasi ezanga ndelo ndakisa likambo na nzambe ekomaki na bato na Ninive. Jonas atindamaka na Ninive epai na nzambe mpona koyebisa bango ke na misima na mikolo tuku minei nzambe azali koboma mboka oyo. Me awa bato na Ninive bayokaki likambo yango bayekolaki yango basosolaki yango basakolaki yango na mboka na bango bobimba kino roi mokonzi na bango ya vandi na kati na trône. Bato na mayele bato nyonso basosolaki bayokanaki bayekolaki balobi tolongola bilamba tolata ngoto tovanda likolo na putulu tolela epai na nzambe tango mosusu akoyokela biso mawa. Awa mboka oyo ya Ninive bayokaki liloba basosolaki yango basakolaki yango batosaki mboka wana ekufaka te babikaka. Nakamata exemple ya mboka oyo batiolaki liloba na nzambe basalelaki yango te basakolaki yango mpe te bamonaki yango eloko ya ntina. Mboka lokola Sodome et Gomorre nzambe ayaki na mboka wana bayokaki ete bantoma bapaya minene baye na kati na ndako na Lot bayokaki. Me bato wana bazalaki na ntina na makambo oyo bapaya wana bayaki na ndako na Lot te bazalaki na ntina na yango te. Bayaki miango mpo ete baya kobudisa Lot na kati na ndako na ye epuis basala mabe na bapaya oyo bazalaki na ndako na Lot. Lokola liloba oyo ezalaki nzambe azalaki na kati na bango bayambaki yango te basosolaki yango te basakolaki mpe yango te bazalaki mpe na ntina na yango te. Sodome Gomorre ezikaka bele Lot na bana na ye babimaki na mboka wana. Nous sommes en train de vivre un grand moment de l'histoire. Tata Simon Kimbango apesi elaka makambo nyonso ezala kobena elaka alobi na ntango oyo nzambe abongisi biso tokozwa bosoni la liberté. La liberté est le bien le plus précieux qu'un homme puisse avoir sur cette terre. Kolomana bobo, qui bobo ezali de loi, ezali kufa, mais être libre, c'est le plus grand trésor qu'un homme puisse avoir. Et c'est un don qui vient de Dieu. Tata Kimango alobi mwindo akokoma mondele, mondele akokoma mwindo, a précisé. C'est-à-dire, au temps fixé par Dieu, nous serons libres. Dans le contexte de 1925 et 1921, et ça qui le colon d'autres. N'est pas en Israël, basali koloba. Bakena qui le colon baombo kuna en Amérique. Na mikolo mizali koya. Bakoya ko zonde la biso. Na science, na développement, oyo ba yekola kuna, bako yekola kuna epa na bamindele, oyo bako yekola kuna, bango bako yako zonge la biso, na bango na biso, toko tonga mboka na biso ya Afrique, et toko zouatango oyo balobi la vraie émancipation, la prospérité, l'élévation, ensemble. Maman batata pona mokuse. Bilaka oyo nyonso ekokisameli biso po solo ezali. Tata diangenda, tata kisolokele, tata dialungana batambolaki na solo wana
tozwi lingomba eye tala culte tala ndenge biso tozali kosambela tala démonstration et organisation sacerdotale oyo ezali na kati na biso. Mais à partir de 1921 jusqu'à l'indépendance, 40 ans de persécution, il suffisait de citer le nom de Simon Kimbangu, bako kangayo, bako juge yote, ok, relégation. Yango no mona kato telemisaka, ba relégué, bana ya batata, to bandeko yo bakotaki na boloko, na tina na sango malamu. Oh. Lelo komi réalité tala lingomba. Tala ndenge biso tozali kosambela tozali sika moko. Oyo nyonso po batata na biso tata kisolokele tata dialungana tata diangenda moko ndiabule atambolaki na solo. Nkolo salobinga na sali solo. Na sali pe bomo. Oyo akosalela nzambe asalela ke na solo pe na bomo na kati na yibi la ke kokisamaka. Soki lelo bandeko na biso ba africain américain baye tomoni bango lisusu toyami bango mokolo bana lobi le 24 lelo le 25 ndenge tozali komona bango soki lelo tozali na esengo na komona bandeko na biso ba africain américain bauti mosika bakomeli biso tozali na bango c'est parce que papa Simon Kimbangu Kiangani azali na solo otali nzambe azali na biso apambola pe lite oyo na nkombo na tata mwana mpe molimo centre amen. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Fais-moi la soudanse. Ezalaki mosikani kilelo ekomeli bino bilakana lakaki bino bibelemi ezalaki ezalaki mosikani kilelo ekomeli bino bilakana lakaki bino bibelemi.
sommes en train de recevoir nos frères et sœurs qui proviennent des États-Unis d'Amérique, que nous appelons des Africains-Américains. Pour ce faire, nous invitons la révérende docteur Ramon Atasco de bien vouloir se lever pour que nous puissions la saluer. Can you stand up, please? Thank you. Nous demandons au révérend docteur Patrick Henry Young de bien vouloir se lever pour que nous puissions le saluer. Nous demandons à la sister Joanna Boy de bien vouloir se lever. Nous demandons à la sister Daniel Ayers de bien vouloir se lever. Et sister Chanel Oliver. And the brother Jeremy Woolton. Can you move in this side, please?
Sika, tout invité, révérende Dr Ramona Tasco, Azomaloba, Pona, Kopesa Psomo Liloba, na makambo itali koyana bango. Thank you very much. Nakombia tata mwana pe molimo monsantu, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I greet you today, my brothers and my sisters here in Congo, my brothers and sisters, Kembangiste, and all guests. I greet you not just for myself, but I greet you on behalf of my delegation, whom I will introduce to you very shortly. And I think for the sake of everything running smoothly, I will say a few remarks first, and then I will introduce all of the delegates who will have a brief word to say to you as well. I am particularly grateful to have with me today Papa Dr. Basile Akiele. Those of you who know, this is my 12th year coming here, and Dr. Akiele has been my interpreter at this mic throughout that period of time. I present to you Dr. Akiele. First of all, to acknowledge the founder of this church, the most reverend, the most highly regarded, Papa Simon Kimbangu. The three sons of Papa Simon Kimbangu, Papa Kisolo Kele, Papa Diangenda, Papa Dialungana Kiangani. I name for sure our current chef spiritual, Papa Simon Kimbangu Kiangani. And of course, I stop to honor. We have with us a member of the posterity who is our chef spiritual in this present moment, Mama Mbuntu Kwakiadi Suzanne. And of course, Mama Beautiful Zako. I want to pause for a moment to remind you all of what happened almost exactly 12 years ago when I came with the first delegation. It was the second delegation to come here in the first was in October, and my delegation came at the end of November. And when I came then, I had to confess that I came not because I really wanted to, but I came because I felt guilty. I had been working in Kenya, and I had been working in Louisiana. I had been all around the world doing medical work, and someone said, "When will you come to Congo?" I didn't know it then, but the Holy Spirit was pushing me through several people to come. The only reason why I decided to come was because I became very irritated with the last person who said, "When are you coming? When are you coming?" And I said, "For heaven's sake, why do I need to come now?" I must confess this to you, so please bear with me. I don't know if you've ever heard this story, because I have subsequently experienced something phenomenal. And I only backed into this blessing trying to run away from it. I said to this gentleman who asked me to come, "Do they have 5-star hotels in Congo? Do they have 5-star hotels in Congo?" I said, "Do they speak English?" I said, "Are they going to pay for me to come?" And then I said, "Do you realize this is Thanksgiving and Christmas is right around the corner? You want me to stop now and come to Congo?" And the final question I asked, all the answers were no. No, no. You pay, you come. Yes, no Thanksgiving, no Christmas. And then I said, "Well, why am I coming now?" And they said that there was a prophecy of Papa Simon Kimbangu. And when they said prophecy, I said, "A prophecy from Congo?" I share this story with you because I want you to know that in the United States, African Americans have never been encouraged to hold our brothers and sisters in Africa
with high regard. And so to hear that there was a prophet in Congo, deepest, darkest Africa, it sounded like a joke. And so my final